Toko tele matuta la Bible. Est-ce que c'est Ngwezali? Ce que c'est Ngwezali? Betele sur maboko makasi. Tout est déjà pour le mariage. Toko tanga seulement Bible. Et après, Toko pambula libala. Ephésiens, chapitre 5, verset 22 à 33. Femme, et chacune soit soumise à son mari comme au Seigneur. Car le mari est le chef de la femme comme Christ est le chef de l'Église qui est son corps. Et dont il est le sauveur. Or de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Mari que chacun aime sa femme comme Christ a aimé l'Église. Il s'est livré lui-même pour elle, en fait de la sanctifier, en la purifiant et à la laver par l'eau de la parole, pour faire paraître devant lui cette Église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais sainte et irréprochable. C'est ainsi que le mari doit aimer sa femme comme son propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même. Car jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il a nourri et en prend soin, comme Christ le fait pour l'Église, parce que nous sommes membres de son corps. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ce mystère est grand. Je dis cela par rapport à Christ et à l'Église. Du reste que chacun de vous aime sa femme comme lui-même, et que la femme respecte son mari. Seigneur Jésus, nzambe na nguya nyonso, tokutani sima ya nzanga ya lelo awa pona ko consacrer mariage. Kamba biso ebandeli kino suka ya milulu oyo. Au nom de Jésus-Christ, amen. Amen. Oyo ezali esengo po liloba na Nzambe ekokisami lola esepeli po kisi ya Nzambe po lisumu ekobo ezala te po pite ezala te. Bible elobi na 1 Corinthiens 7, oyo mobali na mobali azala na mwasi na ye, mwasi na mwasi azala na mobali na ye. Nzambe alingi libala, Nzambe aboyi pite, Nzambe aboyi ekobo. Etango moto alingi ebala ndenge touti koyoka, akoluka. Wapi mokwa na ngai? Où est l'os de mes os? Est-ce que vous connaissez bango? Ah, soki yango te. Nani frère ali okoyi yemba nzambo na biso wana. Yemba na ngo muke ava toko sacré mariage. Toyemba nzembo toyoka nzembo mpona libala. Libala ya ba Kristo. Nderi ba Kristo babalaka. Libala ezali esengo. Libala ya ba Kristo. Nzembo wana ya oyo ali ayebaka yango bien wana.
Ndeko mobali la libala Sotuman Soko Boito Telema dans le rapport il y a conseil de diacre balobi Ndeko Sotuman Nasser Delphine depuis Babandi la cour la côté de fiançailles kino lelo reproche moko ya kosala bango ezate remarque moko te kobanda na quartier kino awa e badiaka balobi baza modèle
La Haute-Lobine, félicitations. Bon, monsieur, il faut qu'on l'ande là, monsieur. Boyete, mon aki boy. Ah. Soko Sotman Yewana. Mobaina Libala. Soki Sotman a lati azonge gaboui. Bongo mukoloye soko ya kolukanga na yo. Ekozala ndenge nini? Alors bisope tobi bongisa ndenge Sœur Delphine alati mulato ya libala. Tokosanga na Sœur Delphine Mbula atelema. Nakotuna awa nani yango andimisi etelenge mwosi oyo Delphine apesama na libala epai na elenge mobali Sotumane Soko. Ela nani? Ah, telemo oluba pesa ye micro. Ezali onde ndimisi ke elenge mwasi oyo apesama na libala epai na elenge mobali Soko Sotuma. Nandimi ya solo ke mwana ngai akende pa Frère Sotuma. Elenge koloba Sotuma akoti na fenêtre te ayibi mwana na ote me aye na voie normale abeti kokoko fungoleli ye asali nde mobali asalaka pe lelo autorisé ye. Na sepeli na ndenge ayaki epa na ngai aye na ndenge ya fenêtre te mais aye na ndenge ya logique. Yo moto ndimi ke mwana na yo apesama na ye na libala. Nandimi parce que ayebisaki ngai papa sala facture nasalaki facture asali bongo ndenge nasengaki. Alors nakokoloba lisuka na pesi. Ok. Merci. Comme ça, Simba mwana na yo libongo okene kotika ye epai na mobali na o coração na português ele coloca motema na ngai o meu coração ele coloca motema ya Sotumane. Bandeko balingami tozomi awa liboso na Nzambe na kati ya ndako oyo po na kopambola kosangisa elenge mobali oyo Sotumane pe elenge mwasi Delphine Mbula na kati ya libala. Ebilo lobi Satopola lobi libala esengele zanga mbindo. Soki azali na motu moko ayebi likambo moko oyo ekoki kopesa nzela te ke topambola libala oyo akoki koloba yango sikoyo ava topambola. Ese moto azali te
lokola moto alobi lelo te moto aloba lisusu te ndeko mobali Sotumane mpe ndeko mwasi Delphine mokolo moko basekele ya mitema ekozala polele mokolo nzambe akosambisa mokili soki moko na bino ayebi likambo oyo ekoki kopesa nzela te tosangisa bino lelo na kati ya libala akoka koloba yango sikoyo ndeko Sotumane likambo ezali te pasteur ndeko mwasi Delphine likambo ezali eza te papa balobi likambo eza te d'abord elongi wana ezali voilé malamu elongi wana efongwama moto akoki kofongola yango kaka oyo azali na fongolo ya David po mystère wana eza nsima ya voile ezala polele ndeko mobali soko Sotumane tala o malamu kaka Delphine oyo oponaki ye wana to basali échange oubien bapesi yo lipasa na ye peut-être aza na leki na ye oyo akokani na ye oubien grande sœur na ye tala ye nano malamu eza kaka ye alobi eza kaka ye ok nasengi bosimba na boko lokola bopesani mbote zwa micro ndeko mobali Sotumane soko ondimi kozwa Delphine mbula lokola mwasi na yo kaka moko na libala lisantu koka na iloba na nzambe mpe elakiki okolinga ye ezala na ntango ya pasi ezala na ntango ya bisengo mpe okolongola miso na yo epai na basi mosusu nyonso okolinga kaka ye iyo pasteur sikoyo ndeko Delphine akozala to akozala 4e bureau na yo 4e mwasi na yo toyeba yango lelo ye mpe ayoka yango azali première et dernière bureau na ngai oyo mosusu batangaka babiro premier 2e 3e bilamba epai valise epai mosusu ndambo ya bilamba na mbandaka 3 na mosusu na Air Congo na mosusu boye biteni babiro ebele ali awa ali akuna na wa mosusu baleisa bango mpe mwa banyei me ekozala boye te mpo na soko Sotumane alobi kaka moko olingi obala mwasi oyo ozwi ye lelo mpo na mikolo boni nazwi ye ezali mpo tozala na ye libala kobanda sasa epi kino bozongi na Nkolo Yesu Kristo to mpe liwa ekabola biso mpo na yo Sotumane elenge mwasi oyo aza liboso na yo aza nani azali sheri na ngai motema na ngai sheri na ye motema na ye
Umeukora sana. Ah, Sotumane abali. Na bana kanisa Sotumane akubala ndenge nini? Alingi telema Nzambe. Yo kuta ebela makambo te o basi o boye. Ngana lobaka ona obi Sotumane ala mosali ya Nzambe. Ata akima kabomba naka. Ala mosali ya Nzambe. Ala kisi abali pe propre. Propre. Alors soko na ngana otuna omituna ebelete. Oh. Na kotuna omituna ebele nini susu. Ese bomoni dengo na te. Ase alingi mwasi na ye. Mituna ebele ezate. Na baluke pa na yo Delphine. Ne commence Delphine. Ondimi kozala mwasi. Elenge bobali wa telemi liboso na yo soko Sotumane. Kozala mwasi na ye moko kaka. Pe la kike okolongola miso na yo pa na mibali mosusu. Kolinga kaka ye. Ndime yango pasteur. Ok. Ondimi kozala fidèle na Sotumane. Ndime yango. Atantango komona basi mibali plutôt ya milai bingambe na umona pesa mobali munene boye liboso na ye Sotumane abimi muke wana oko changer le canicité. Changer te na olinga kaye. Abi ako changer te. Akolinga kaka ye. Alors ndimi libala oyo pona mikolo boni dele na yo pesibiso. Libala biso eza dele te. Saka liwe kabwa biso to boye na. Alobi eza na dele te. Kaka liwe kabola to boye na kolo. Bon fongola pe micro yo bien kuna. Bino bato ya régie kuna. Micro yo fongwa bien. Alors eza liboso na yo wana. Kombo nini yo pesi azanani? Yebisa bisona. Aza liboso na nga. Eza chéri na nga SMS. Wana na kombo yango vraiment. Obi kombo na Soko. Soko. Sotumane maboko Soko. Abi seme. Soko maboko Sotumane. Ah. Soko maboko Sotumane. Semes. Ah. Makambo na Yesu kaka église na ende yebia. Makambo na ya Sotumane vrai kombo kaka Delphine nde yebia. Eza okora bato Yesu tata mwana molio mosanto. Mais tout les épouses akoyebisa yoke kombo na ye kombo Yesu Kristo. Nde mobali na libala. Soki makambo ye mwa makasi okosala nini? Okoloba nazonga nano epa na baboti okosala nini? Mwana na ngai mwasi. Ozalaka epa na ye. Ozalaka epa na ye. Bongo epa na yo nde wapi? Osola bakanaka epa na biso. Epa na bino epa na yo nde wapi sikoyo? Epa na nga eze pa chéri na nga SMS. Abi epa na série na ye SMS. Ah. Est-ce bomoni te ke balingani? Tao bato balingani nga na komi muke na komi impuissant. Esangeli kaka kopambola bango. Merci. Alors, Sœur Delphine,
mibali baza ebele na mokili mais eza na mobali moko oyo ondimi komipesa na ye komikitisa liboso na ye kotosa ye ye mobali wana nde okozwa voile okotia yango likolo ya mapeka na ye mpona kolakisa ke ye nde ondimi azala mokonzi na yo so okoki kosunga ye alongola voile sava bokoki deja kotika na mbote soki ezali papa okende kotia na mapeka ya papa soki ezali paster okotia na mapeka ya paster soki ezali diacre okotia soki ezali frère moko awa okokende kotia mais oyo okotia na lipeka na ye nde koloba ondimi komipesa na ye kozala na ye kotosa ye voilà batiaka yango na mapeka ya mibali mibale te soki ekeka na lipeka moko ya mobali moko ekoki nasengi na bino na invite bino awa na chere ya mariage alliance ndeko mwasi ndeko mobali Sotman ozozwa alliance bage oyo ezali lembo ya moyokani ozotia yango na mosapi ya mwasi na yo wana ozosala vie ozolaka ye oyo okosala mpona ye oyo okozala mpona ye C'est ton nom, quel doux son qui souvent envie comme moi. Je t'ai béni et suis je vois Delpha motema na ngai bolingo na ngai bomengo na ngai mwasi ya bolenge na ngai mwana mwasi ya Israel naza kolatisa yo lupete oyo liboso ya Nzambe liboso ya eglise na epe liboso ya mosali na monene Reverend Jacques Bouya mpona kolakisa yo etaliseli ya bolingo oyo natunaki yo mpe nalakaki yo yango kolaka yo ete nakozala mobali malamu mpona yo nakozala papa malamu mpona yo mpe mpona bana na ngai nakoprendre soin na yo nakozwa charge na yo mpe nakopesa yo eloko moko eza motema na ngai atako soki nakozala to nakozala mobembo nakotikela yo yango nakosenga yo ete obatela yango malamu libala oyo naza kolaka yo lelo ezali kino liwa ekabola biso toboye na nkolo Yesu Kristo.
oyambaki ngai okonore ngai lelo okokisi yango liboso na Nzambe liboso ya paster na ngai liboso ya famille na ngai mpe liboso ya losambo mobimba. Merci na Nzambe apambola yo. Nalaki yo nakozala mwasi malamu mpo na yo, nakozala mama malamu mpo na bana na yo, nakotosa yo mpe nakolinga yo kino liwa. Mpe to nalatisi yo eza elembo ya bolingo ya biso mibale. Bisika nyonso okokende okomona basi kitoko baleki ngai. Me ntango otaka pete oyo kanisa motema na ngai dali aza na ndako. Merci. Kolo Yesu Nzambe na bomoi yo pambolaki Adam pe Eve na Eden obaki bobo tabotondisa mokili obongwani te. Lelo lokola mosali na yo na pamboli couple oyo na mapamboli oyo pambolaki Adam na Eve bango mpe babota batondisa mokili. Mapamboli elanda bango ya molimo ya nzoto ya misolo. Ndako na bango ezala ndako ya mapamboli. Mapamboli elanda bomoi na bango o batosi liloba na yo bakumisi kombo na yo na kati ya libala. Lelo nasengi na yo Nzambe opambola bango. Couple est dans le couple moko modèle exemplaire. C'est ba to balingi ba mona libala ya solo ya ba Kristo. Ba mona couple oyo. Ndako na bango ezala ndako ya kimia, ndako ya esengo, ndako ya mapamboli. Bana bakobota bazala bana ya esengo, bana ya kimia, bana ya mapamboli. Lokola mosali na yo na commission epesameli ngai oyo endimisami na likonzi ya moto na deklare bango lelo babalani nasangisi bango lokola mosali ya Nzambe na kati ya libala lisanto na deklare bango baza mwasi na mobali bakomi moto moko na kombo na Yesu Kristo. Amen. Boko kitakuna. Oui, c'est moi. Oyamba chéri na yo. Déjà, posez-le. Ah, on veut vitesse, c'est les kaki.
Attestation de mariage religieux pour la Kolakisaki Balani Awa conformément à l'île ensemble.
Mambo leo ya